députés et sénateurs, vous avez un rôle à jouer pour aider à corriger les excès du passé. Vous les collègues du Grand Kivu, quittez les groupes armés, je vais le dire. Bote lisusu bande konanga, bon week-end de bisika bozwami. Toza samedi, toza le 13 mai 2023. Et indaki navni Kabinda 102, échange patriotique. Il y a Opesi Mbouamboua Boy place à Kocha Lokolezate. Nous l'avions annoncé depuis. Bamobondo baza signalé na pont ya Kwango. Bakomi koboto la biloko kobomape sikawan. Toujours en rapport avec Mobondo, affrontement kuna na Bachongo et le gouvernement annonce ba mesure ya makasi. Ba transformer jardin na parking ya ba indien na ba chinois. Masolo. Projet 145 territoires, Beseko patron ou serviteur dans ce numéro. Seni Azaliko confirmé dans 45 jours ba candidat, faut boye ba candidature na bino il faut etikama. Vos candidatures doivent être déposées dans 45 jours. Masolo. Nalingi bande konangai comme c'est le week-end. Tosolo la moi mukembangu mbangu na oetali les questions d'actualité. Mais je commence par accident moko salemi na Bukavu. A minu bis et longwe na nzela et koti na wenze et que kokwe na libulu ya plus de 10 mètres, plus de 16 personnes bakufi sur place na ba blessé. Selon ba information notre possession balobi frein ya mutuka isilaki. Des fois, on se promène avec des engins, contrôle technique et ça les makate, tika kaka tout ambola. Namona mutu kamo ko ezali ko sekisanga, batindelanga mutu moko azaka na bazo chaka maiboy. Na se loko ezate, mais chauffeur depuis avandaki, alors bazo kende. Ata mundela zo kamwa. Molende to zakanango na bamituka owan. Bande konangai makambu ya insécurité na kwa mutu. Et loko oyo, des fois au début, ils allaient comme na neti et loko ko négligé. Les autres balir moko incroyable. Le mois prochain, situation est ko totaliser une année. Depuis bazo bomabatu. Bamobondo balobi baza bayaka. Bazo pour chasser bateke. Bateke balobi likamba mabele bazo welela eza yango te en réalité. Polémique ezali na tela kibino image. Que ça soit ya zombie o batinda kikuna akendaki au nom du chef de l'État na wiki que bango baza beaucoup plus en collaboration na madame la ministre pro le chef de l'État qui s'occuperait de la question. Et de l'autre côté, au commande que Bamususu Bazolo Bake Biso Bateke, chef de l'État Koyamba Bisote, la ministre chargée aussi ne veut pas. Mais Tomoni Babimisi Batu Oyalati Manette, Balobi commandant ya Mobondo, Tomona Mususu Alata Kibilamba ya Rouge, Azomi Benga Mobondo. En ce moment, Bazo luka ko asphyxier la ville de Kinshasa. Na ko couper bandundu. Parce que ba chauffeur bazali suna courage te ya ko kende na Kikwit. Poso kyo komi na pont Kwango batelemisi bino bazwi bino biloko ndenge balingi bakamati nzela bakei. Mais bino bolobi ke bozali ko défendre to ko lutter contre je ne sais pas bateke to ndenge nini. Mais ba oyo mususu bozoboma ce sont vos frères. Retenez bande konanga. Nayebi na motilité mutu alonga l'état. Nayebi te.
mutu alonga l'état azalaka te kosalaka baventure na yo wana tomona bayenyeli basuka na suka suka okebe na nsimba be na kapuya batu basuka o batu boy l'état sukisaka kaka. Ce n'est pas parce que l'état vous laisse un petit moment que l'état ne finira pas par mettre la main sur vous. Et la conséquence ya nyonso to anezanini eza que tango bazo kanga bato modèle wana bazo sambisa bango te devant la télé. Balobi eza bao bayana bangombe, ce sont les Rwandais. Mais parmi les personnes depuis qu'on a commencé à arrêter, tozomona ba Rwandais te, les Congolais se font eux-mêmes le mal. Tango bozali ko se fragiliser et que bozo paie sa possibilité aux Rwandais de vous rentrer dedans. La situation de l'Est, ba Rwandais babanda bango moko te kozwa manduki. Bazaki ko utiliser ba pion na bango qui parle aujourd'hui. Bazo bosana que nous n'avons pas oublié leur histoire. Baye kuna koluka ba poste, koluka ba responsabilité et bazo bango ndengwana. La conséquence est que les lots to commis un pays très fragile parce que bananda kuba kote kanda kuna bango. Et tiennent quand même le discours. Bakobanda koloba mutozo discuter mutozo loba. Je n'ai cessé de répéter que quand les gens se posaient la question, Eliezer yo peut aussi les partis politiques. Je pouvais m'associer avec les assassins de mon peuple. Je pouvais m'associer avec les violeurs ou bien les détourneurs. Voilà le tableau Yabatwebele Bozomon. Oh bisona sere tolandaka mopepete panakolo lopango papa tango nakanisi etienne alandaka mopepete panakolo lopango oh etienne akufi bameli champagne oh bameli champagne manakolo lopango oh misala yetelemi babeti maboko oh babeti maboko manakolo lopango tango nakanisi etienne alandaka mopepete manakolo lopango atwala bapo Aujourd'hui, ils ont les moyens. Nous avons un parti qui n'a pas de moyens. Un parti qui se contente n'a pas contribution, il y a pas membre. Ceux qui ont tali modèle et tondaki, batuba komaki depuis 6 heures. Batondi sika moi et sika wan. Babandi ko réclamer martyr. Et sika oyo bakabolela ka batu mbongo te. Batu bayaka lokola na église ko pesa mbongo. Je peux vous communiquer les montants que ba itieli. On ne vient pas koboma batu kozwa ka mbongo ya makila na bango kozongisela ka bango ba miette. C'est une honte d'appartenir à un parti politique dont le président est voleur, dont le président est escroc, dont le président est assassin. Nous, à l'Action commune pour la République, tozana ndenge tozomona. Makambo oya batu bazoboma. Batu amobondo. Vous allez toujours trouver qu'il y a une main, il y a un politique qui cherche à avoir un discours parce qu'il n'a rien fait. Il faut travailler pour ce peuple. Il faut se battre. Il faut se battre. Au comment on a député, mandat yango ezo sila. Combien de fois on défenda Batukuna? Je discutais avec un collègue qui me disait, ah, ndeko Eliezer, makambo ba radio na ba télévision za bino ba kinois. Ngaye pa nanga kuna ba yibi même pas l'essentiel de que na yena sombeli bango mwa mungwa, c'est tout. Donc vous sentez qu'il n'y a pas la volonté de ce peuple-là. Et ce peuple-là est privé même de l'information. Voilà pourquoi biso tozo prérogative. Yako fongola une grande radio pour na désenclaver province ya Lomami. To komi wapi FM na kabinda. Mukolo tozo fongola c'était plein. Na loba na population, ce n'est pas la radio de M. Tambou, c'est votre radio.
awa bozana liloba yango ça fait 2 fois bakata kata yango o Eliezer aliya ya koma gouverneur ngai kaka awa na longwe na keko koma gouverneur kuna. Même s'il m'arrivait que na kende ko koma gouverneur, c'est pour sauver cette province. Nazanango te pour le moment, Natina. Je vois le pays qui m'intéresse. Pas un seul coin, bien que ça fait partie. Je viens un élément à Bazoloba, Batumisusu, Bazoloba na kabina, mais Bazoloba Swahili. Olumano a Saliboy, Oya Saliboy. Donc, province Mobimba, Bino Bofinga na Kaka, Bofinga na Kaka, Bofinga na Kaka. C'est ça la culture qu'on a installée dans la province à Lomami. Au lieu de travailler, au lieu de kosala musala, bino musala na bino kofinga naka. Ngana linga kabatu babi misaba biceps ya makasi na bango na musala défendre le peuple. Nous les élus, nous devons défendre ce peuple là. Ba oh gouvernement provincial. Na batu na enyonso, bo sala musala marquez votre passage. Nous ne sommes pas au moment ya koloba loba. Dans un moment, il y a d'intimidation. Prouvez que vous aimez les chefs de l'État. En réalité, Nalomami wana lokuta eleki, il suffit seulement que nous kangi si photo, na chef de l'État batuba comme la main était. Tout ce qui se fait comme politique Nalomami, système à photo. Non mais attendez. Les 145 territoires, les Aliko Salim, bino Nalomami wana, qu'est-ce qui se fait là-bas? Voilà les sujets importants. Voilà ce qu'il fallait dire. Donc vous sentez que bazaka kanengwana basi basali bakana bango bino allez boata kaka mutubo bino boata kaka mutubo na ba forum na bango dans les réseaux sociaux kofinga na kofinga division et que je venais de suivre l'audio il y avait nanga Martin Chipam PCA ya OVD vient nanga Martin que nous respectons beaucoup parce qu'il a une 70 d'années. Ate, je ne sais même pas vous mettre ça. Azakuna, vous sentez une discrimination. Et commis contre Basong, donc ce n'est pas possible ça. Ce n'est pas possible. Batongo bazo solo na bango pour prouver que les gens avec qui vous causez baza d'accord tena démarche na bin enregistré à Libiso. Et aujourd'hui nous connaissons qui est qui. Ce n'est pas possible. Et kozala bakasayen. OK, bakasayen en général. Bakasayen wana ba komi oh batetela oh basonge bakanyo kaba. Finalement, na 21e siècle. Bokena Lubumbashi bakasayen. Bokomi kuna bino moko oh même ceux qui oyena bakanyo kango wana kokuta oh bakani nchini. Oh c'est pas possible. OK, boy, oh babindi. Oh, ce n'est pas possible. Voilà pourquoi moi monsieur Tambo que je suis dans les mutualités na kendakate. Kokanisate que parce que yo botama na ye
ndazande konayo. Tout ça la concurrence est fort, yakosa la bolamu. Cette province là, Yalomami, jamais batubazo réfléchir comment développer, comment s'auto-détruire. Oya telemi wana ngai na za maire de la ville, ngana makasi, oyo gouverneur, oyo ngana za député, ngana solo la kana chef de l'état, ngai ndemokol. Ce n'est pas possible. Bossi bossali nini concrètement. On n'a pas besoin de paroles. Nous avons besoin de actes, de preuves. Quand nous intervenons, Biso Batambo, je suis à l'Assemblée nationale. J'ai fait la fierté de ceux qui m'ont élu. Je les défends chaque fois qu'il y a un problème. Lobina tsela kibino bayi bimelinga kana tongo tongo na kamati bango tie pas déjà à OVD. On a présenté les doléances, il nous a répondu. Baya awa o makambuya soki neni na kamati bango toke pas ministre infrastructure ba poser problème na bango. Tozui ba solution. Na lomami wana je suis allé moi plaider pour na érosion moke za la kakuna ba bimisa soki $650,000 ba to ba kenda kuna bisonde tozui. Je ne sais pas. Et vous restez une province où les gens s'insultent mutuellement. Et tous les jours, régulièrement. Tout le monde insulte tout le monde. Ngana habité. Ngana habité. Yango ngana lobakana batu lelo 145 territoires. J'ai envoyé une forte équipe. Nande konanga Rémi Kankou. Envoyé spécial et à chef de l'État. Bakeko contrôler bata la 145 territoires en Obazo Salani. Ils sont rentrés mawa. Bakotia la bino ba image. Donc Beseko nenge bozo mona bango wana. Déjà ya Beseko avandi aza patron na Kinshasa zo ba marché na ye. Ba représentant na na province avandi na Kananga dans un hôtel azolia zomela aza bien logé akenda ka sur terrain te asala 145 territoires en Obazo Salani. Avanda na ye. Azoba onje moko soki bazotonga kuna kanga photo tindelanga batindelié ya jo tindeli DG déjà kamati ango ye wana na télévision. Voilà ce que nous sommes en train de faire. Et les services, vous êtes où? Parce que ce que j'ai dit là, vous les connaissez. Bozolia na bangombong. Et vous dites que vous aimez les chefs de l'État? Les 145 territoires, les lots, les éléments que nous avons, le Beseko, Eza ba patron de ba vanda na bango bazo sala musalate. Moi je ne sais pas ce qui s'est fait. Ba pesi quelques zones chez ba wana bazo kangela ka bango ba photo ba tindi ezala ya solo ezala ya lokuta wana azu tous les rapports qu'il fait ezala ya kotinde la ka DG yepe wana voilà chef les 145 bazo ko sa chef de l'État moi que ça soit les agents de renseignement, que ça soit ba combattants ya UDPS nazo ebisabino que c'est les chefs de l'État qu'on est en train de combattre. Et c'est tous ces gens-là vous diront que non, je soutiens la vision du chef de l'État. Vision du chef de l'État, Ezani. Nous avons les images. Rémi Kankou est rentré, il va faire rapport au président de la République. Il lui faisait d'ailleurs. Donc, Moutabe, c'est quoi, Vani na yena kanang. Azo télécommandé, non, c'est sur les téléphones. Quand il y a une photo, bazu photo, ceux qui y a wapi batindeli. Finalement, qui aime son pays? Ba rétro-commission. Donc, batouana bazoli mbongo modèle one. Après, on va dire, nous aimons le chef de l'État, bisonde tolingiye, biso sokindengeni. Alors que pendant ce temps, la CENI vous dit qu'il y aura élection bel et bien. Ne dormez pas. Dans l'année électorale, vous êtes en train d'escroquer les chefs de l'État à saler bino confiance. Bozo Sakananaye, vous lui amenez des photos. Maintenant que nous avons le vidéo. Biso tozana vidéo. Bino bozana ba photo. Nalobi biso tozana ba vidéo. Bino bozana ba photo. Je vais prendre la parole à l'Assemblée nationale. Je vais encore informer la représentation nationale. Mieux vaut que Bango Baye Babazanga Koloba, Kosala quelque chose. Mais ce Tambo aura parlé. Ce n'est pas comme ça, Boko Inambo Kanabino jusqu'où. En quoi est-ce que Batoubaza différent à Rwandais qui nous agresse? Si on doit tout détruire, Mbongo et Bimi. Donc tous les projets, il faut échouer. Après, Bino Ndebato Aliboso.
Non, nous soutenons la vision du chef de l'État. Nous sommes de l'Union sacrée. Bonnes croquerie, boy. Bonnes croquerie, boy. C'est ni hier, Azali ko confirmé dans 45 jours, depuis la candidature, dans 44 jours déjà. Papa Tchelanga élément. Mesdames et messieurs, conformément au calendrier du processus électoral 2022-2027, relatif aux élections présidentielles, législatives, provinciales, municipales et locales, rendu public le 26 novembre 2022, la CENI rappelle quelques étapes calendaires à court terme suivantes. Du 16 mai au 20 mai 2023, audit externe du fichier électoral. Le 21 mai 2023, publication des statistiques des électeurs par circonscription électorale. Du 16 au 22 mai 2023, préparation du projet de loi sur la répartition des sièges par la CENI via le gouvernement et dépôt à l'Assemblée nationale. Du 23 mai au 1er juin 2023, adoption de la loi sur la répartition des sièges par le Parlement. Du 1er au 15 juin 2023, promulgation de la loi sur la répartition des sièges. Le 25 juin 2023, convocation de l'électorat pour la députation nationale. Mesdames et messieurs, comme vous pouvez le constater, le compte à rebours a donc commencé. Nous sommes à 45 jours de la convocation de l'électorat à la députation nationale. C'est le moment d'inviter les partis et regroupements politiques ainsi que les potentiels candidates et candidats indépendants aux prochaines joutes électorales d'apprêter déjà les éléments constitutifs de leur dossier. Comme nous n'avons cessé de le répéter, à chaque fois que nous avons eu l'occasion, la CENI organisera les élections générales le 20 décembre de cette année. Le train des élections est donc en marche, rien ne peut l'arrêter. Je vous remercie. Dans 44 jours, depuis la candidature, et vous êtes en train de faire des bêtises comme ça, bonjour, Nathalie Sakibino, Nalobeke, Botindi Mbongo, 10 millions par territoire. Bao bazaliao, Pembeni. Bao baza peut-être na Lubudi. Baza na même condition, te na ba o bazo memaka ba ciment na ba vélo. Bazo somba na combien et kokoma na quel prix? Nous essayons d'expliquer chaque fois, mais le col a air moko na ebité ceux qui le col a biso to tanga te tozaba villageois. Personne qui nous écoute. Personne qui veut nous entendre. Et c'est là que j'ai dit aux gens, bande konangai, venez tokota, tout ça la politique. Ce pays ne sera sauvé que par nous et par nous-mêmes. Par nous-mêmes. Par nous-mêmes. Ce qui total l'avantage que nous avons, na aser, c'est parce que ozakana bilonja sika batu bazaki ko rêver que ça la politique était nde bazo tondi sa esika wana. Jardin botanique comme parking ya bendie na ba chinois. Kende place wana na 6 heures. Okokuta ndenge ba marchandise zo kita. Kende place wana. Nyonso tozobom. Aéroport ya Ndolo yango wana bazo tonga soki ba magasin na kati. Institut ya Kabinda batongi ndako wana basi babuki. On va se poser la question sur les inondations. Bande konanga, ça nous dérange, ça nous fait mal. Mais ce temps où parlera, bao bako yokela ye, ba yokela ye, bao bako finga ye na mesana. Je suis villageois. Tchelanga itangu nazali ko tuta wana. Tangu nazali mwana mketo zo tuta na liboka. Oui, ça c'est ma vie. Mais c'est tambouela. Mama bomu kubakati. Yanga na misugusugu. Kati yangamba.
Je changeais na balé kinanga o ba outil mission et pengé fofanana Amos Lubaki. Olivier, des fois toujours là la libanda, des fois na sa banzete parce que nzela aux autres na Olivier tinanga ne ba condition na kola yango. Venez à l'action commune pour la République, to sauver Mboka. Batuya sérieux. Batuya honnête, sincère, ba komi mouké. En politique. Venez pour que nous puissions sauver. J'ai posé la question, quand est-ce que nous marcherons, même nous avons organisé marche one. Quand est-ce que nous marcherons pour l'intérêt de ce peuple-là? On doit commencer aujourd'hui, qu'on sait que le peuple a souffrir, le peuple a salaboyer, ainsi de suite. Mais tous ces gens-là, vous avez le député avec nous à l'Assemblée nationale qui plaide la cause de ce peuple-là. Nenge Bazawan, Ezala Matata Ponyo Mapon, Ezala Moïse Katumbi Chapo, Ezala Martin Fayoulou Madidi, Delice Sanga Yemoko député, Batuboni Bazali ko posé, parce que ba plénière Nabiso, Ezalaka, filmé, télévisé. Batalisa, combien de fois les gens sont intervenus pour la question de l'intérêt du peuple? Combien? Hermoko ceux qui biso to intervenir, te populisme, matuvi na lobita, taba msusu. Yamona lobaka ba mezira kabisu, je l'ai dit na émission Israël Moutombo. Na lobi sango na zaka na difficulté à cause Moutou. Un co-débatteur sur le plateau. Appelez un député, vous le mettez là. Vous me mettez ici. Botuna ba mituna comme ça que le peuple découvre qui est qui. Ebele bakanga minoko bolanda ndenge bazolo bawana te. Bolanda wana te. Je vous ai fait remarquer dans l'émission d'hier. Vous trouvez qu'il y a 2 grands micros devant Bango. RFI na France 24. Le message est bien clair. Pour qui on travaille? Balingi va faire passer le message na Bango wapi. Ce n'est pas parce que le peuple souffre. Non. Non. Non, ezapona yangote. Masangwa wezo mata. Biloko nyonso zo mata. Donc moyen ya évacuer biloko. Biloko ya kopola. Biloko ezo pola na bagar. Ezala ba makayabu. Ezala ba madesu. Ezala ba masangu. Tubasi ba kati ba produire. Ba kanji ba mbisi. Ezawana. Il n'y a pas de wagon. Il n'y a pas de locomotive pour évacuer biloko wana. Il a fallu qu'un certain villageois, M. Tambo, que je suis, qu'il parle à la plénière. Merci beaucoup, honorable président. Honorable président, honorable membre du bureau, estimés collègues. Honorable président, comme d'habitude, j'aimerais m'exprimer en lingala parce que je me sens à l'aise en lingala. Honorable président, Soki na telemi awa ezapambate. Encore une fois de plus, c'est pour alerter la représentation nationale et aussi qu'au sein na bureau na biso qui bazwa quand même ba disposition tant que tozo koyela ka bango ba information. Honorable président, mikolo oyo soki otali dans tous les coins de notre pays, ozomona ke biloko akolia ekomata makasi. Masangu emati. Bitoyo emati. Madesu emati. Bunga emati. Honorable président, alors que tozana nyonso, tozana oba benga kater arabe que la plupart ya ba politiciens ba chantaka na ba discours na bango. Nzambe apesa biso kaka minerete, apesa pe biso mabele ya koliesa ba Congolais. Honorable président, si vous vous rappelez bien, na sala quand même une proposition awa tango tozaki ko sala la loi sur la proposition de loi c'est la loi électorale. Na lobaka ke lokola ba parti politique komi mipiko na mipiko, honorable président, to pesa comme condition de recevabilité ya liste ya parti politique présentation d'au moins 300 hectares ya bilanga balona ba ololanga une assemblée awa. Honorable président, honorable membre du bureau. Nangonga oyo tozali biso kolela biloko akolia, biloko ekangami na babar et na bagar et belé honorable président. Naza awa na liste ya ba bisika biloko ezali ya kokangama. Soki okena gare ya Kitanda,
masangu etondi wana. Oke na gare ya Kabongo, masangu etondi wana. Oke na Kitenge, honorable président, masangu ezali bebo. Soki oke na Bukama okokuta bitoyo. Soki oke même na Kanya Makasese awa masangu ezali honorable président. Soki oke kuna epa ngai na Kabinda na Lomami okokuta banguba na ba masangu etondi kuna. Honorable président, pendant 7 ans, biso tozotika oya biso awa tozokende koluka masangu na bamboka mususu Afrique du Sud na Zambie. Honorable président, ils a soni pour la République na biso. Honorable président, la SNCC ezali société na biso moko. Moko d'entre nous, c'est lui qui a la tête de cette société étatique, honorable président. Mais nazali komi tuna tosala eloko nini pour que batinda ba locomotive ekende kobimisa ba masangu ebimisa biloko ezana gare Likasi, gare ya Lubumbashi, Luena, biloko nyonso tuan ekoka kokoma na ba centre de consommation, honorable président. Mais nous voyons batu nyonso bazotala mokili ezomona biso. 7 ministres, membres du gouvernement, na ba délégation na ba kokende koluka masangu, bazongi na milona na kacha ba poche, honorable président. Eza soni. Yango honorable président, soki tozwaka parole awa, eza kosenga bino biro na biso. Bokoka quand même kosunga biso pour que certaines solutions ezwama, honorable président. Tokoti kovanda te lelo mokili ekomi koseka biso parce que Dieu nous a tout donné. Et puis, même au Batou, je suis villageois, honorable président. Namboka wana ba masangu wana zomona bazo beta masolo, tokata kabilanga na maboko na ba Congo, honorable président. On n'a pas de tracteur. Est-ce que bozo se mettre na place ya mokati bilanga, oyo asufra mingi na suka moni biloko na ndenge nini ezopola. Mais tozo kamatanzela awa, toke musika koluka biloko o tozana ngo pembeni, honorable président. Voilà pourquoi j'ai pris à l'Auguste Assemblée et à notre bureau en particulier. Ce qui est fort, que les dispositions soient prises pour évacuer biloko oyo tondi na bagare ezali kopola. Au besoin kotinda ba tracteur, même pour des routes en terre battue, ba compacter mabele pour que mitu kele ka, honorable président. Mais ceux qui t'ont côté, on a évité ceux qui t'ont nini. Voilà l'information que je voulais, encore une fois de plus, apporter devant cette assemblée. Merci, honorable président. Merci, honorable. Nous croyons que les responsables de la CNCC suivent les travaux de l'Assemblée nationale en direct. Nous leur demandons donc de prendre les dispositions nécessaires pour que les marchandises qui sont bloquées dans les gares citées et d'autres puissent être acheminés au lieu de consommation. Pour que les lois bougent, et faire bouger. Il faut qu'on ait la villageois. Il faut qu'on ait la villageois. Yango touti kolobana ba capable le lot, papa. Na lingibo tselangana moi tranche. Moi tranche, moi oche Brezhnev Kamba Mbatango a expliqué oche Otete ba moi image à l'élo va vivre là où les capables se réunissent. Malembe Didi. Malembe. Parti na biso ezali installé. Et si ka suka toti ko implanter parti ezali bongo na Congo central. Na Congo central na minute tozo sabino boye, mokolo tokenda ko implanter parti tokenda ki na Congo, tokenda ki na Pau, tokenda na biloko ya kosala misala. Parce que to ali parti ya mosala.
Na minute oyo mabele za kosangana na Congo Central po tosala mabele. Na Nord Kivu toali na mabele. Na Sud Kivu toali na mabele. Na ba province nyonso parti na biso eza implanté. Lelo na Congo sur le 26 provinces, ASER parti na yo, pe parti na ngai et ali implanté na 17 provinces. Et sengoto et sengote. ASER ezali na Europe. ASER ezali na Afrique awa, na Afrique du Sud. ASER ezali na Gabon. ASER ezali na Amérique. ASER ezali bongo na Canada, pe ASER ezali na États-Unis. Na kati Europe, ASER ezali na France, ASER ezali na Belgique, ASER ezali na Grande-Bretagne, ASER ezali na Allemagne. Parti oyo ye ezali parti ya masekité. ASER show. Toali parti ya mosala. Na ASER topesaka bato mbongo ya transport te so tosisi ba réunion. Na ASER toali parti oyo tant tosisi réunion. Tosalaka o tobengaka effort du combat. Effort du combat eli mbongo oyo membre nyonso ya ASER atiaka loboko na poche na ye na échange patriotique nyonso pona kosunga parti na biso ekende liboso. ASER show. Tokosangisa mbongo po parti na biso ekende liboso pona ko empêcher pe ko batela bakonzi na biso to bakozwa pouvoir lobby batia maboko na kesi ya l'état te. ASER show. Tokobanga to tokobangisa. ASER mokili mobile. En bref, wana ezali ndambo ya oyo biso tozali totalisi bino vision na biso, doctrine na biso, na moke ba emblème na biso tolobelaki patriotisme. Patriotisme ni ko ba bolingo ya mboka. Bolingo ya mboka, président national tanga otaki États-Unis a lancé Otobengi dérwandarisation. ASER show. ASER show. Ya kolongola banguna o bakoti na kati ya mboka. Soki kolandi na chaîne na biso tokomi wapi. Bokomona ba intervention ya président na biso ata baza kolobela makambo élection. Ata ba kolobela makambo ya banzela mais capable Eliezer azongaka toujours kolobela makambo itali intégrité territoriale ya mboka na biso ndenge bakoko batikela biso yango. ASER show. Oui, nous sommes capables. Oui, nous sommes unis. Oui, nous sommes en action. ASER show. ASER show. Talana loboko na yo tala ndega tomboli. Yebisa eke yabiso ezalaka boye. ASER show. Oui, nous sommes capables. Oui, nous sommes unis. Oui, nous sommes en action. ASER. Oui, nous sommes capables. Oui, nous sommes unis. Oui, nous sommes en action. ASER. ASER show. Les capables show. Tokobanga tokobangisa. Bazobanga to bazobanga te. Bazolenga to bazolenga te. Rwanda koyo. Uganda koyo. Mabele ya banko. Bakokima to bakokima te. Aseliba. Allez mibetela na maboko. Voilà. Tokende wapi? Prochainement tokende wapi? Martyr. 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 Banani walijitoke Martyr. ASER show. Tokobanga tokobangisa. Lobana bango bozabana di. Lobana bango bokoyeko la politique. Voilà. Voilà. Yango bomona katangu biso tosalaka sortie officielle ya ASER to invita ba parti te. Il faut qu'on lakisaka pe moi biceps yo moko ti. Ba militant ya kodefa pasi. Loba ba militant ya kodefa pasi. Voilà. Na lignina pe Sabino merci. On a ndenge bo se déplacer mingi.
Merci mingi na bao bazali banda pour na sacrifice. Je dois vous dire merci pour na bino nyonso tout. Denge bo se déplacer ti awa. Lelo toye pour na ko présenter en même temps gouvernement ya parti. Mais sinon il faut boye ba kebiso to salaka boye chaque samedi parce que tous dans échange patriotique. Boité. L'échange patriotique et tu expliques à Kabatu assez rezanini. Biso toza banani. Question d'actualité nyon sotolobela kayango awa. Toza parti te ya loyenge. Loba toza parti te ya loyenge. Nzembo ngwana. Nazo bosana bisona asere lelo nalingi na présenter bino ba autonome tangu nazo présenter bino bango botala kabilongi na bango boyebaka bango. Mais na ebisaki bango déjà. Biso na aser toyaka ko former ba moucharte. Aser show. Toyaka ko former ba moucharte, ba to songi te. Mutsoka yelio songi na aser. Loba na ye capable sala musala tika makambua. Makasi ya mutu mona na kana musala zo sala. Ezana batukaka shishi. Aye awa te. Plus ozoya na comportement wana plus ozo bunga. Ngai na yebi mushar te azo ba responsabilité na kotangela bino ba mushar bazalaki na Kabila. Tibo e Kabila kenda anoma bangwa ta ba chef de quartier te. Mozo kanga. Il faut kozala mutu moko boy. Loba na za mutu moko boy. Na sima na bango tokonome ba mususu kala mingi te. Parce qu'il y a de la place pour tout le monde. Boité. Mais, nakoye bisabino samedi prochain, forme nini tokosala échange patriotique. Mais to pesa nanu bato musala. Loba tozo pesa bango musala. A Kalonji Boniface. Secrétaire national en charge de recrutement na adhésion. Bobetela ma boko lisus. Ton nom pour l'espace, ah, ok. Et la notification, vous remettez la notification. Bon. Yo, let's say. Voilà. Telema papa. Ayakina bananyo est capable Kapongo Kala la trésor. Capable la show est capable Kapongo Kala la trésor. La notification. Yako telema ba yako longola yo sinon veste wane kotoka. Boya bolongole langa la show. Eh, a mérité. Boya bolongola ye. Awa. Changu boko yo kasoni. Bakomi ko final. Ozolongola nani? Capable la show. Boya kolongola capable la show. Ozolongola nani? Capable la show. Capable la show. Boke Babylon ya franc. Alongwa.
tozozela awa capable la show banani bakolongola ye banani bakolongola la show akatani vérifier na poste na veste wana combien ezali ok la show alongwe merci président ok merci nani ayebi tata oyo nani ayebi tata oyo c'est ça les responsables de Tokobanga. La discrimination voilà, Asser Show. Boya kolongole langa tata oyo. Nani kolongola ye? Ah. Boya kolongole langa trésor Kapongo. Tokotala batu basepelaka na ye. Tokotala, voilà. Voilà, batelie déjà 50 mususu wao. Tokotala duki kulungwa memaye na kingwangali. Atelie $50. Boya kolongola trésor. Capable trésor. Banani basepelaka na ye. Boya kolongola ye. Secrétariat Bobimba Liba. Awa. Bogo que desika mususu de awa. Jamais. Balongolier. Bokanisa ina kotika kone longi na ye. Jamais. Baba. Eliezer, président national du parti Action Commune pour la République. Capable président, l'incapable nouvellement nommé au porte-parole, au secrétariat national de notre cher et aimable parti, viennent par la présente auprès de votre respectueuse haute autorité, afin de vous exprimer très sincèrement leur remerciement le plus chaleureux pour la confiance et la considération renouvelée envers eux et surtout pour la nomination de chacun d'eux en fonction des responsabilités au sein de l'Action Commune pour la République en cycle Asser. Il témoigne. Bon, on peut continuer comme ça. Ils témoignent également leur reconnaissance et considération au capable vice-président et secrétaire général pour avoir accepté de valider à vos côtés ces pertinentes décisions de nomination. À cet effet, reconnaissant le poids des nouvelles tâches et responsabilités qui leur sont confiées, il promet de ne ménager aucun effort pour se conformer à la ligne directrice tracée par votre haute autorité. Enfin, tracé par votre haute autorité de mériter votre confiance en vous garantissant l'assurance d'un travail de qualité dans le respect de la hiérarchie, de la vision de notre cher aimable parti, à ces faits, suivant sa devise, l'unité
travail et le patriotisme. Avec toute reconnaissance, capable président, je vous prie de vouloir bien accueillir, très cher capable président national, l'expression de dévouement et déférence. Fait à Kinshasa le 12 mai 2023 pour les capables nouveaux nommés, le porte-parole du parti, les capables Joseph Kajingulu Mouchia. Nous vous remercions. Oui, ils ont place à l'Oingete. Biso to ça la sortie officielle na biso. Tu invites à parti pour que tu profites de succès. Tu linga ka ba membre à Codé Faté. Ce n'est pas aussi ba moto ba betelio te to linga ka ba membre à Codé Faté. Ba membre à Kosomba. Et aujourd'hui, chef de l'État, moi je suis populaire, moi je suis ceci. Lokuta. Et c'est la même chose avec l'opposition. Je suis mon opposition, comme ça qui témoigne de Jéhovah, porte à porte. Boyako. Oui, nous sommes capables, oui, nous sommes unis, oui, nous sommes en action. C'est le capable est chaud. Bisoto ça la marche. J'aimerais qu'on me remette encore ça. Navanika na lobi date boeto ko marché. Oyo bisoto viva soki opposition vivre yango bato ba komela maite. Papa tselanga ina ba masasi na ba okomona njoro azokima. Nous avons marché contre le Rwanda, ici à Kinshasa. C'est que nous avons vécu. Bango ceux qui vont vivre ango, ne marchandises bazolu kabake ne kolaki sabato, ba patron na bango. Voilà ce que nous sommes en train de vivre. Tout ça c'est parce que quelque part là, bande Kongo batondi si batuna union sacrée. Tout ce qui s'est fait là. Nana bosani ke awa balingi basala awa pour que babi mela awa. Nous connaissons non? C'est parce que moins distraction. Un leader donne un mot d'ordre et reste chez lui. Le peuple exécute. Voilà ce que Tshisekedi faisait. Mon vieux Martin Azala qui kosa langwa fani kara fade na lobby boy et puis batubala. Oye comme vieux Martin akene nangab. Moïse Katumbi akena kan Luka. Akomi kotambola na chikalungu na bato ba moto. Bato alongo kuna Delice Sanga ye wana na terre jaune. Non. To éviter ceux qui matata pa okene na kwa nini. Un leader donne un mot d'ordre et les gens suivent. Biso tangu to marchaki, monsieur Tambo, j'étais chez moi, na yeka na cabine na lobby, date boye nous allons marcher contre l'agression rwandaise. L'agression ougando-rwandaise. Na vandit. Le jour J, to kutani na palais du peuple, biso wana to zokende. Kamata mwana, kamata mukolo. Tokenda jusqu'à ce que la délégation est allée déposer la correspondance dans l'ambassade des États-Unis. L'unique correspondance c'est côté Zayabiso. Assez. Ba capable ba kenda ti gare centrale.
Donc, vous sentez qu'il n'y a pas question. Bandeko, marche botike là-bas, colonango. C'est parce que des fois, les gens ne veulent pas demander conseil. Tout ça, on est. Bobo Sanate Bandeko Nanga. Les lotos commis les 13. Dans 3 jours, Bapaya solidaire optique Bakoya, Kende Batala Yomisu, na galerie présidentielle. Bana poto, j'ai fait un service à Lobina Bino, au Tché Biloko Nayo, 25 jours, Biloko commis à Kinshasa. Nous devons encourager Bao Bako Sala Moussala, surtout ceux qui viennent de l'extérieur. Nous devons les encourager. John Connexion Ayao, a Meme Libino, au candidat, n'a qu'au commandé Biloko na Chine, Koya na retard après élection. Batelio Ao. La qualité, vous sentez que Moutoua Miyebi. Olingi wapi na kopo, olingi wapi na veste, olingi sikanine. Venez marcher avec nous. Nous sommes capables. Allez, tout le monde. Honorables députés et sénateurs, vous avez un rôle à jouer pour aider à corriger les excès du passé. Vous les collègues du Grand Kivu, quittez les groupes armés, je vais le dire.